contenu dans les différents mémorandums qui m'ont été remis lors des consultations que j'avais organisées à l'hôtel du gouvernement avec les regroupements des partis politiques de la majorité présidentielle, les caucus des députés, les organisations de la société civile et du patronat. Il prend également en compte l'évolution récente de la situation économique et sociale, la conjoncture régionale international, ainsi que les engagements internationaux de développement auxquels la République démocratique du Congo a souscrit. Honorable président de l'Assemblée nationale, honorable membre du bureau, pourquoi j'ai dit il y a eu des blessés graves Ou soit cause de ma blessure ou où tu vois? Parce que nous a acquis sur place. ozola bino information topesa bino à temps réel pourkoi bamilita ou soit pourqoi yai de ble grave eza na baministre oyo basalaki pet-être bien te bakomprendaki ete place oyo investiture ya gouvernement kongole kosalama yora des critiqe oy peuple kongole yakokritike pandan bapresentationna Eh bah ministre wana pour comprendre que tes critiques ko ya bah il faut mobiliser population ya et protéger bisou le rôle là autre militant bazayka qu'on a un besoin, ya ko devoir les pays ko ba bosolo na kombo bah ministre moko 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 eh bah ministre wana ko ba créer ki ba tou na bango ba militant na bango pour ba protéger bango beti ya bon maboko attaquer bazaba miibi atake basalaki bien te epesaki la courant oyo lesd coté esalaki mama na courant egenre madoche iage kobaluka ya moko esalaki vraiment mama na courant nakompende yango te e bitumba na ndenge yakosakana te e erismabamampinga na biso bakomaki wana mpona kochamwa calme like, pe kimia e ndenge bomunitolakisi bino bilili wana makambo elekaki eza parmi batwali te tokosoola biso so awa ensemble tokobeta lisolo ya este ya rpublqu democatiue du congo so excellence gmi dia vita vpm ya défense ayepe na makambo na ye après koleka jean-pierre bebagombo ya gmidia vita yepaye alobi ifaut implicatio ya arme congolais mopanzi ya este implikatio ya bawazalendo mopanzi ya este eyagi mwandi avite arasire biso mpe na kinya ezokota dans quelque mwis awa na este ye bandeko na biso ya beni ya ituri ya masisi ya este mobimba kala mingi te bozosepela

na mawa pe ya médecine directer jean paul nzambi azalaka nango okabotanaokawaabotraité baakcidat briskue oyo ezalaka 340 perso baye na yango esega sas fri de onctionementbatou ekozala bien te yora de mort tokosenga fid eza parmi baaktualité tokosoola biso awa ensemble tokobeta lisolo ya snapi Des approvisionnements et de l'imprimerie, Senapi en cycle. Un coup qui depuis 1990, sous l'inspiration du chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi de Chilombo de est et ça. parmi. Actualités touchant la bissau awa. Ensemble, bonjour, bonsoir. Ça ne va Rolandi émission. ndenge tomesana kosola biso baktualité politique ya république démocratique du congo bogongoo mpe ya bino président sardundondo autre emadi captaine de l équipe charge ya matetem 243 89674677 243 896746727 benga komonte critique mai kofinga te comdui le chef de l'etat critique régime semim kofinga te mbote na bino ya jaspora nyonso place wapi ezwami bino pourkuapa topesa mbote na ndeko aza nsima ya camera mardoche maboko ebende lebos feli andre demikili mbote nayo place wapi ezwamiyo pourkuapa toremekisa bato oyo tou basuti naka visio ya mokonzi ya mboka tata ekolo felix antoine tisekedi chilombo le secrétaire général augustin kabuya le dga patriqe kayemb aigle le dg us fbilisampi le dg deséri kabongo le directeur de projet aletisangima tanda le directeur maaa kawasa die donné mama therèse mbujimbungi soki toza mên moral nous sommes sensés ya ko informer bacongoleis à temps réel kongo ekomi wapi tozokende wapi nini okolekama mboka na biso investiture du gouvernemet <coughs> congole <coughs> epesi mbutumbutu ya kosakana te bamilita batomboki e bamilita basiliki pourkoi investiture ya gouvernemat congole epesi mbutumbutu yai 5k g vsdis grave nazaki pemben nazaki surplace pourqui na investiture du gouvernement congolais bakar grave ebimi ya de ministres o ba reconduire ya des cadre o baza sika en fonction ils ont compris qe bakozala kritike na kati ya paedipepe bakozala kritike e bakozala sali e na nsima wana bakomprondaki ete te po tozala kritike te na mavaise gestion oyo tosali abakekondwi biso po tozala kritike te esengi tomobilize bamilita komobilize bamilita eza poem te e tomobilize bamilita tocha contre poid na bato oyo bakosala ete bakritike biso po mokonzi ya mboka ayoka te chef alobaki yango trop soki unio sacre basaledeg ezosila te akodisudre ensembeaioal pourkua hefe akomaki ntina ta aloba ete soki mouvais comportemen ya unio sacr ezokontinue akodisudre arske hef akomprenaki basaleg etoza na ba baz ya baminisreoyyed ba tozala bezoin ba y baministre oyo te báyembelaka yo na padpeple o oonziyone t ozala bezoin ya bat oyo baoedehe deltatno baministreoyo tobadosser anrebo tolnianote onbaministe batravale nde batala priorité ya peple oyo azasouveraine et chef de letat alingi basaeede as nd oatio y baministreesalami etoguvernemet ebimi toza na bezo ya misala telleent baministre wana baza ba, na kati ndenge ezalaka bamilitat na kati aiiyapadipepe bakoyembela motu ntele oyo babangi eloko wana bakomprende ke soki balobi na yenani oyo na kati wana preside akomona te toa bez ya baministre ane te Tout ça a besoin de travailler. Tout ça a besoin de faire fantôme. Tout ça a besoin de travailler. Le de Jean-Pierre Liaou. Le travailler, a besoin de bon. Mon est pénal, Asali Moussa là. Donc, pour vous sentir que le sera qui, pour vous comprendre que le Babylon est impliqué. Tout ça a besoin de faire un Et le col, il y comprendre que t'es qui a été critiqué dans l'Assemblée nationale va bah mobiliser les bah militants. Bon. et les militants, il ne il faut pas bah critiquer courant et salam il y a eu des désordres. De félicitations à force du progrès pour bon, force du progrès à Kimia force du progrès investi y gouvernement congolais et salam et biso baike il y a eu des paix ça a besoin à Kimia Allez, le quand Kimia trouble force du progrès à maîtriser paté à calme

tano acomprendre que investiture du gouvernement congolais ezosalama oyo tozwi ministre ya finance dudofwamba oyo aza bikrouge aye kocorrige bafate oyo tozwi ba ministre qualifie vpm jamain shabani oyo aye kosala fo acorrige bafati et fat lipoke tango asentir unband des brigands mais au sein des autres forces du progrès qui tiennent terrain à maîtriser nan denga koussaka nanti félicitations ma sallanga fortuna il y a il a président forces du progrès à qui na sur place na base na yé et à te calmer pekini Ba pour pas embêter bas soda bas aikouwa na menaibishu aikoupe si mbombo abouy et place où na pei moi moi tourner bete exacte bas kondia kongo tu vas faire wana. et félicitations à forces du na pei na kini ya obutiuwa na et ça qui vous et mingi, miny, ça bah ministre min ba comprendre min qu'il a été critiqué quoi. Bah ministre ba travailler qui vient de le reconduire là Ba Bah qui a population contrôlée, l'institution et le gouvernement ba critiquent les causes Il ne Il faut pas critiquer. Ceux chef de l'État critiquer le régime, c'est mieux mais confirme en Ça se passe comme ça dans tous les pays, Congo, Lumumba Congo. Il y a Kimbangu, Congo. Il y Congo. Il Maréchal Mobutu, Congo. Il y a Tchombe, et Congo. Il y a Dorter -e Tiseke de Wangulumba. De mémoire, Congo. Il Président Félix Antoine Tiseke de Ne jamais trahir les Congo. Vous allez voir les Nouveau. Ça, c'est un Congo nouveau. lekongo kiva parler face au monde entier lekongo abele bien déjà parler face au monde entier patri u lamort nou 2 toza posa na posay baministre oyo bayei na kongo biloko ekiti mama na biso akasa bandubola toza ba na bezwin e ya baministre oyo bayei na kongo gerre ya este esili ya gima avita Tout ça a besoin d'un ministre, bah yé, nakongo, tout senti changement, namakambué béli. Tout ça a besoin d'un ministre, bah yé, un ministère yagénis, bah changer ma camp. Eh bah yé, congolais bah comprendre que tous ces ministres ont à faire pour un but sur génis. Tout ça a besoin d'un ministre fantôme. Ouié, on gendisse sa famille là, ouié, on s'enrichit, au moins la on na des vins. On a besoin combo tout autant.

toza na bese ya baministre oy ba basala mosala eno baventier eno bacomedien eno bacomersant politique tolingi bongo te toza a bes y baministre basala mosala kitoko basoutenir madame la premier ministre mama na biso judit toluka na mosala ekende liboso e toza mpe na bese ya implication madame la premier ministre ya implication na ba ministre

information eza sire sourc fiable tokoloba tobangaakaanzambe obanaamot te esue na biso ezali peple congolais peple aza souverain abeteya lisus mokonzi ya mboka maboko chef de l etat aza na volonté le président félix ami sa volonté politique mpo mboko echange baministre bakoyede hef de letat ndenge etoza na sue boosunga nde chef deltat Et si le ministre a fait ça, bon travail, ma B pour le peuple congolais, je suis quand même là, à le président Félix Binoté. Et cette fois-ci, on ne peut pas autoriser, qu'on se dise quand même la vérité. Donc, autoriser Binoté, le ministre, bon, voilà va commencer politique. Bon, ministère, à l'effet des comptes, le peuple congolais, je suis quand même Diaboka. Tolini, mon salaire ça, ma qui est tout. Oh, à cause ça, mon salaire qui tout, côté, biki rouge, les suis le chef de l'État, il est prêt de tout corriger et de tout changer. Et union sacrée, bon, il y a mon condition. Si il union sacré, va saliger, continue. tokotina continues dans mon à dissoudre. Si tu peux union sacré, va saliger, continue. Ba venti à papa. Tu continues. Poussez mon dissolution à l'Assemblée nationale. Peut-être que vous avez.

plzaouerain amopnake soial ya bakongole aiepepleza souerain amoni ke biloko ekiti stabilité sociale ekoti na etandi mobimbadui yansasa obonolabuinyabo e e, bon Pe, e baministre sokihef de letat soki ezalaka na guvernemt izalye oo bai

edétat adisude amble etango akodisudre assemble e unio sacré moto oytw akwa na saleg sal toza dikula. liso likoló ya liso mpo na kolandela bino e sue na biso ezali baministre oy twu bakoti en viguer basala mosala comme il faut basunga mokonzi ya mboka po pamba te sue na biso bakongola eza buku likonzi ya mboka ange on On ne peut pas autoriser locaux coup, il Et intérêt, Et comment? il y a Congolais tout à Et tout ce ministre a au travail. Kitoko, son Excellence Didier Bidimbo que j'ai sali à passant. Son Excellence, que j'ai sali à passant, et bien tout cela, c'est Kitoko, son Excellence, Jacques menchabani Chabani, que j'ai sali, assa soexclence mama Labiso, Akasha, passant, poza, e mouna, na biso akasia bandubola que jesalu osi a pasa toaaosa ya moaoooapepe congolais abetela bino maboko dossierya este ya riu auecongo so excellence ya gimajavita vpm ya défense alobi dejà ndenge bazokota nviger azopesa implicatio ndenge shef de etat alobakake détermination ya congo eza s00 fle eyagi modiavita pa alobi azosunga mokonzi ya mboka ya gimodiavita vpm ya défense ayei na implication mosusu esuwe naye ezali ndenge bawaza lendo ndenge ba frdc baza détermine presque bavilage tou oyo ezalaki okipe na bam23 esu torecupere e ndenge torecupere yango f dc bazalendo batalisi dejà bunagana sue eza coac repli strategique oudre mal donné ya repli strategique eza esusuti e for dc tellement eza détermine asbomonai d assaw lolenge nini ffdc amatiaki basoko 25 ndeni frdc abimisaki bajke si oyeutai rusi ndeni frdc abimisaki baiper ba e osala esaaa ioko baaabam23 bapalanganai nandengeaoa te etalai moe anawili oasɛnga a ae a

pamba te bana ya beni eturi masisi partout cain te bozosepela na bino dossier mamayemo hôpital de reférence de kinshasa x mamayemo aparavant azalaki na frai de fonctionnement komite oyo ebimi na frai de fonctionnement fuifui na fif mamayemo etikalaki kaka farmeposhe na comit oyoebimi Moussa qui matériel est ce qui est à Et le matériel est ce qui est à côté. Et le matériel qui ce n'a est à poche. Maintenant, le nouveau comité est. Il y a le médecin directeur Jean-Paul Nzambi. n'a administrateur l'administrateur gestionnaire Maman Abisso Lumumba. nouveau comité est frais de fonctionnement est à tokanisi kutu ancie comit oyo ezalaki na difiulo ezalaki etena f de fonctionnemet ais trop de difficulté tokanisaki noa comitoy ekoti mpe bakokoka te or nouau comi ya médecin directer ean paul zami na ya administrater gestionnaire mama na biso lomumba basali baespor oyo oh, biso tozelakiyan e bazosalela fod propre ya mamayemo mbongo ezala kofuti na mama emojedi bien od propre parceqe ifrais eh, de fonctionnemet eza ti mais yoka espoir oyo basali na fod propre bakotii scannere moderne ya olle tenoloie r ya nouvelle tecnologie ezaki te na bakomite oyo eleki bao Et la mamograhiqe yango mpe ezalaki te si bakotisiya baki kotala lisusu kaka na ooa mkemke bazwakawo digitalisation ezalaki te na mamaimo diialisaio ezalaki te akekia na systeme mobe ya kala ya époke coloniak série ya belge ya kala babila egaa dealakie eza lokolalelo ordinatre ekoti medaletio achie d don bazalaki na babiloko oyo ya epoce coloniaq ya kala ya seraatanga bawendo kolosu me batali kaa na fod ppo bazalaka na yango wana bakotisi digitalisation et numérisation et hopital ekomi odèle ekomi a kualité moko naye bio ya hopital moderne mesusi mpe mawa eza nini ntango nouveau comite o ekoti ya médecin directer jean paul zambi na ya e administrater gestionnaire mama na biso lomumba karmapa abongisi nzembo na ye mpo ayembaka pharmaproche mei na ntango na bango arrange acomprendre kue babomi harmaproshe médesin diete abenda tous le infirme tous le dokter matoi keja ya farmaproche okosi kisi obimisi matoi e lelo badokter tu bakoma soki kisi eza te asaleliordonance yapo alobi somba libanda mai tolingi lisusu te bamaladi basombaka kisi libanda eza manke ya mbongo ekota na kesi Et Togo Senga, à peine à mon contiambo, à tata Ecolo Félix, Antoine Tiseke de Chilombo. Congo, Ya y a Lumumba. Congo, Ya y a Kimbango. Congo, Ya y a Kasafubu. Congo, il y a Maréchal Mobutu. Et Congo, il y a Dorter Etienne Tiseke de Wamulubaderez. Mémoire, Congo, il y a Président Félix, Antoine Tiseke de Chilombo. Ne jamais trahir le Congo, vous allez voir le Congo nouveau. Ça, c'est le Congo nouveau. Pour Maman et moi, comme un hôpital moderne, il faut que le Congo, Yasika, le Congo qui va parler face au monde entier. Le Congo a bel et bien déjà parlé face au monde entier, patrie ou la mort. tout Ça, il appelle à Moukondiyamboca, chef de l'État. frais de fonctionnement, Maman il Quota dossier à Maman et moi, Moukondiyamboca, basé à de fonctionnement. Pour... mbongo nyonso ya bakisi ya amaladi ezalkana kati ya mamaemo batondisa provizio na bafarmasi ya mama imo oke maladi yango kobima libanda mpo aluka kisi tomonaka yango okoluka kisi libanda eza proporte mokonzi ya mbokakutadose ya mamaimo na lombango bazwa fre de onctionemet félicitatio mpe elongoni yamosaa kitoko médecin directer jean paul fonta service national desa pousemen edereinpimeric